Kolingalinga mibali nyonso, kobebisa nzoto pambapamba, okomi lokola fulafula, Matete, Yolo, Ngaba, Masina, Lipopo mpe mboka monene, zone 24. Okosukisa ndenge nini? Okosilisa mbula nini? Kolingalinga mibali nyonso, kobebisa nzoto pambapamba, okomi lokola fulafula, Matete, Yolo, Ngaba, Masina, Lipopo mpe mboka monene, zone 24. Okosukisa ndenge nini? Okosilisa mbula nini? Lube. Lube na ngai. Papa e. Alube. Ndako ekomi nga monene, papa. Nazokoka te, papa. Alube. Wana ozosalama boye, mobali na ngai. Oyokisi nga soni e, alube. Wala nini kisakata mpo bayeba yo moto olingaki mobali lokola olingaki ye mingi. Mama, ata sikoyo mela poison, kufa te. Olanda ye likambo bazopekisa ntango nyonso, bazopekisa bandeko, tika makambo ya kolelalela na ndako oyo. Olingi koyoka te mpo eloba nini? Mpo bana bayo moto aza na mawa mingi ya kolela mobali. Tia yango na motuna oke mwana wana abotami na libota moko ya bandimi e. Bato baza na pota monene na kati ya motema oyo ebaka tana likambo eye kozwa biso na kati ya libota. Mwana nga pilote akende kokufa na avion ya accident, soki accident ya avion ndenge wana abunga. Olingi ntango nyonso kokanisisa nga makili ndani yo moto oleka na epave. Makambo yango nyonso yango oyo kaka Nzambe yango alakisi. Ozofanda ntango nyonso kolela, ntango nyonso kolela. Biso ntango mwana akufaki, tosalaki makambo nyonso, esi esilaki. Tosi osukolaki yo, tosi topesaki yo na famille na yo. Kovanda bovandaki awa mpona kozela makambo ya messe. Abe Mandozi ayawa asali messe, esili. Ngai nayebi bozobima na famille no, bokende. Bamama kulutu no bake, batiki yo lisusu awa. Kotika yango mpe batiki yo awa kaka kolelaka liboso ya foto yango wana. Naboyi kozwa ngambo, naboyi oya kokufela ngai awa. Oyo eza ndako ya bikunda bibembe te. Toye tozwa yo, tokende kozongisa yo epai ya famille na yo. Oza mwana moko ya moke, okobala na yo, okobota na yo, mpo bobalani awa ata mikolo ebele te, mobali akufi. Eza mokano na yo te, eza nde mokano ya ye moko Nzambe ndenge asilaki kobongisa. Malamu yo ozonga epai na bino. Mama, nga naza na mposa kozonga epai na biso te, mama. Ndenge naza awa, nazomona kaka lokola mobali na nga azali. Nalela ye nano, nalela ata nsima mbula 5, 6, kotala makambo mosusu nsima. Mais mpo na mikolo oyo, navanda kaka. Oyebi yango malamu oyo ozoloba oyo nalela mobali na nga. Ata oleli ye nsima mbula 77, alobi akozonga su na ndako oyo te. Lokola yo oza na mawa na ye, olingi ye, bakundaki ye na kitambo te. Yo okende kuna, otimoli kaka libulu, obimisi ye. Oleli, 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 soki mpo oyoki pongi lokola yo oza na posa kaka ya ye, bokoti na libulu bino mibale bolali. Awa ye akolala te, okovandela ngai awa. Ngai nalingi kaka na mwana wana moko ya mobali oyo azali kosalisa ngai malamu. Yo okende ndako oyo, tokamata totia locataire mpo afutaka biso badolare wana, biso tobanda kolia sikoyo nanu. Mama, oyebi biso nyonso na mokili osuka na biso liwa. Moto asi akufi, biso bakolo bana tozolela te, kaka yo moto tobalisaki yo kobalisa ozolelaka mbala-mbala epai mwana ke Nzambe azwa ye te na likolo. Mwana bandimi okende okangaka ye nzela mpo na kolela wana nyonso osalaka bongo. Soko moi tozokota mpo toloba nini? Yo madame olingaki mobali, eh? Madame, tika kokanisa nga mwana wana, mwana nga mobali mokawa moko wana, nakanisaka ye mingi ti siko nga mpe kolela nga natika te, mais ye azo kolela lisusu wana. Te, kolela yo mpe lokola otika te, boya kovanda bosalaka ndako ya kolelaka. Ezali nde mwana na ngai oyo alandi ngai na nsima, naza lisusu na mwana mosusu te. Yango nalobi ye mwana azokolela ye epai akokende, Nzambe bayamba ye na likolo te. Ye sikoyo ye azoloba avanda walele mbula 5, akokamwisa ngai. Aza nanu mwana moke. Soki akokaki kovanda, soki atikalaki na mokumba to abota, abotelaki ngai mwa nkoko, nkoko azo natika koko na ngai mpo amataka na babiloko ya tata na ye. Atikeli ngai mwana te, atikeli ngai mokumba te, bona kosala nini? Wapi biso bandeko na ye bazalaki, olie bayebisa biso ke toke ndenge nini, bango basimika nzela bake ya kovanda wapi, okende kotika ye. Mama, mokanda yango. Ya nini? Mama, mokanda oyo eza alube moto atikaki yango. Akomeli nga mokanda? Te, apesaki nga mokanda oyo eza testament. Mokanda oyo mobali na nga akomeli nga, alobi mokolo liwa ekozwa ye liboso, biloko nyonso ya ndako na ndako ezali ya ngai. Mokolo ngai ekozwa nga liboso, biloko na biso nyonso ezali ya ye. Mais lokola ye Nzambe abengi ye, yango wana mokanda oyo ezolakisaki ndako oyo ezali ya ngai. Tala, tika koloba boye, tika koloba boye, okopesa ngai kanda. Yango wana nayebisi yo, soki yo moto obomaki ye, soki yo moto obomaki ye, akolanda yo. Ovandi, ye avandi, otelemi, ye atelemi. Okokamwisa nga, moto akufa akamata atinda mokanda, aloba lopango oyo ndako na yo. Ye alobe soki akomaki liboso mokanda, donc yo oyebaki malamu ke alobe akokufa. Azali mwana na, azali zoba. Aloba ndenge wana, azali zoba. Bakoma mokanda oyo avant, mama, ntango moto aza nana na bomoi. Mpo na nini? Yo nga nanu ye azolobaka, yo lisusu okataka ye, okopesanga lisusu. Nakata te. Ye akomaki na bomoi, ye ayebaki ye akokufa. Mama, mokanda oyo bakoma yango, akomelaka ngango jour tosalaka libala na biso na liboso na zone kuna. Te, mpo ayebaka ke nakokufa liboso nakoma mokanda. Te mama, mpona ye yo otindaki ye akoma mokanda ke apesa yo lopango oyo. Biso tozali mwana mobali ka ye moko, oliki lopango, akoyebisa biso baboti: "Papa, mama, lopango oyo nalingi nasala boye na boye." Topesa ye conseil ndenge akosala. Ye azwaka mokanda, akomaka lopango ezali ya mwasi, napesi mwasi na ngai. Mais biso baboti tovandi awa, tozangaka mayele. Ye ayokaki tole na biso mbela. Kasi aa na likolo ati nkombo na ye moko, alobi ke lopango, ata soki akomi nkombo ya alobe signé, alobe asi asignaki mokanda eza ya mwasi. Mais soki akomi lokola ngano, toza na ndako, toke osomba eloko na ville, olobi o botia na nkombo ya mwasi na ngai, bongo ngai nalobaka eloko wana eza ya nga. Na miso ya leta ezoconsidérer ke lopango ezali ya mwasi. Atika biso boye. Ye sikoyo yo osali mayele, okomisisi mokanda mpo na nini bapi yo lupango? Mama, Nzambe. Aya kokomisa. Papa, wali osalinga boye na telenga. Awa mama asi apasoli mokanda oyo. Soki mikanda mosusu ezali na ndako kuna, bimisa. Atelengani ye alube, atelengani alube na ngai. Telema, telema, telema. Alube, tala ndenge otikinga. Papa, nasali nini o? Nzambe! Mama, tika kolela ko, nayebi soki so mikanda mosusu ezali, bimisa. Toyokanaki boye te, toyokanaki boye te, alube na ngai. Toyokanaki na mobali. Papa. Soki bosalaki politiki na ye. Nzambe na ngai. Nayebi so tokei. Bima cu, bima cu cu, kende. Zwa, senga bafongola. Akende. Et puis kokende wana ozokende ko napi yo kaka bilamba na yo, lokola yo oyebaka malamu ke oyaki koluka nga na makambo nini moko eza kozala wana, nini oyo batalelaka l'heure, nini? Montre pendule. Montre ekepa wana. Nayebi so okobima na eloko te, napesi yo kaka babilamba no wana, bima okende nango. Yo mpe sala noki, kanga ndako ya kolanda biso, okende kotika ye. Tokeba. Ah, mama eh. Tuna fungola. Eleki mama kuju eza makasi mingi eh. Camarade no kaka te. Ebongi. Chambre kuna ebongi. Nazotuna rouge chambre. Cuisine ebongi. Salon nano oyo ofandeli ebongi. Rouge à lèvres. Eloko oyo oyebi kaka rouge à lèvres, crayon de beauté, poudre, nde biloko oyo oyebi yango wana. Yo kasi ata mwasi aza kitoko, soki abi misala na ndako te, aza soin te na ndako, nde bato bakosepela na ye. Yo soki obali okozalela ndenge nini? Tala nanu basani oyo. Bongo wana ngam naliaki yango, wana ngam naliaki yango. Donc lokola yo te moto oliaki na yango, okoki kolongola yango te. Eza bongo? Ah, nga naliaki na nga nango te. Oyo yanga kutu eza propre. Oyo na se esika sapato ezali, sapato ya mwana mwasi efandi nani sani mpe kofanda wana, ozomona yango normal. Ya lipati na classe kuna nasi nazwi barapport na yo, ozotanga te mikolo oyo. Bonso nakoki na nga latin na anglais te, natanga kaka na makasi. Paresse oyo ozosala yango na ndako yango nokomi nango na classe. Lipati, nabaki na koyebisa papa na bino lobi natikeli yo mosala ya cuisine awa. Nabimaki ntongo, naye kozonga butu, nakendeki matanga. Cuisine wana na bampese bampuku nyonso batondi kuna, ata kisi oyo napesaki yo ti okokotia te. Mo misala suka ndako kaka nga nasala, nga nasala. Yo bongo yo mo mosala nini na ndako nga na kosala na ngango te? Ah, kaka nga nasala po nini? Mwana, oyebi décision nazweli yo? Baninga no ya classe oyo bayaka awa, mbala soki bayeba okota ntina chambre na yo, bakende kotala saleté oyo ezali na badrap na yo, na baoreiller na yo, na se ya mbetu na yo oyo otiaka ata kombo te. Bakoya kotala. Olingaka no nga te, olingaka nga te. Po wana oyo esali mikolo 3 na se ya mbetu wana, nakobimisa. Olingaka no nga te, nga olingaka no nga te. Yo mwasi mbafu, papa na bino nde mosu ozwilaka yo fimbu mpo kende kosukola bilamba na yo. Ozomona yango normal? Nalingaka yo te, nalingaka yo te. Kosukola banda tongo avant osukola 17 heures ebeti, ozosala maquillage, ososukoli. Olingaka no nga te, bomba eza malili kikoso wana mpenza. Na molungi ya boye, mai eza malili na molungi ya boye. Oh. Nani kuna mpe kota kaka. Ya boni, mama le boni? Ngai moto na kotuna yo boni to yo moto kotuna ngai boni na mikumba boni? Mama leki, moye te ngai. Okitisa nanu te, oyo eza valise. Valise elobaka makambo ebele te. Eza valise. Mama leki, nga kuna place botikaki nga wana, moye te. Bokilo na nga mwasi aye kuna na oyo ya mobali, bamenacer ngai nabimaka na ndako. Bango bali batia locataire. Lettre oyo Albert atikelaki ngai ya testament, nga mpe kamata lettre, opesa bango batanga mpona nalakisa bango ke ndako eza yanga. Mama bokilo na nga kamata paso ya mokanda, abwaka, alobi ke ndako eza ya ye te. Nga mpe natali, nga bi te, naza na mama na ngai na mokili, mama leki na ngai azali na okonyokama te. Yango wana naye kaka navanda na ngai. Mama na yo azali oyo asombaka mapango na Kisasa. Oyo mobali akufi, atikeli yo lopango, okamati lopango wana, okabi epai ya famille ya mobali na yo, mpo oyebi ke ngai awa naza na esika oyo ya kofanda ofele. Yo oyebi te ke papa leki na bino oyo alingaka bapaya te na ndako na ye? Biso na ndako na biso, nombre na biso awa eza limité, tokoka na biso, tolukaka so bato mosusu ya libanda te. Papa na bino alingaka bongo te. Mboka ekomi mpasi, biyamba ya bato boya. Ngai nakotia yo wapi? Olingi ngai naboma libala na nga? Mama leki, naozala mpona mikolo mingi. Ata bazalaka zoba, okende kozwa vraiment testament, opesa bango bapasola. Ozalaki na photocopie te? Nayi na photocopie te, mama. Nasalaki, nabosanaki kosalisa photo. Kasi buzoba te, buzoba nyonso wana mpo ya kolukelanga mikumba awa na ndako. Ngai vraiment namoni nanga place na kotia yo te. Mama, naza mpe mpona mikolo mingi awa te. Nazozela kaka badédommager mobali na ngai na mosala, comme ça mbongo wana eopermettre ngai nasomba ata mwa place na ngai kovanda, naluka ata mombongo moko akosala. Bakofute mbongo? Bakodédommager lokola azwaki likama na place ya mosala. Yango nazolandela badossier wana. Mbongo okozala bacombien? Ah, chef na nga baki eza mwa mbongo ebele, na okosomba ata ndako, na okoluka te eloko mosusu ya koteka ata pembeni. Bongo wana nde bafamille baolanda te? Te, mpo nga momu naza na procuration bapesaki nga. Osalisaka photocopie libele? Kosimba foto na nga te. Mindondo. Ndeni. Ah. Lipati okima nga vraiment banda otika. Ah, kima mama mdali na bima te. Oh. Sawa nini? Eh, nga kuna ka moyen te babengani ngai kuna bokilo na ngai. Poni? Sokomboli. Poni na babengani? Ah, balobi babotoli nga kaka lopango. Sikoyo bozobanda lisusu histoire yango kaka sika sikoyo. Sikoyo yo na wa. Mikolo na ozala nani? Bien. Bien na ndenge ya chambre na. Yo. Ozonga nusu kuna te. Yo balaki ya papa bopwani. Yo. Bongo bien. Nga nafandi nga moko na chambre moto osolola aza te mama makili makili yaka na koyebisa makambo nyonso yaka. Lipatie. Eh mama. Kisaka tano ozosala noyebi tina biloko wana. Ah, bongo nazwi moto na bongo. Esi tozwi décision kaka kozala. Nga nasi nazwi décision tokei. Eza ndako na biso so mama aza te ngai. Foto wana ebunga te, foto wana ebunga te nalobi kaka bongo. Foto yango sikoyo ya nani oyo otieli ngai wana? Nazopesa moto. Sukolaka. Soki te nakozwilo film. Oyo ata namoni fiance aye koluka mwana malamu, nga moko naloba ke akobala te. Mama na sisi te mama. Okosilisela ngo na chambre no wana ya solo. Oyoka gaz wana bien bien okoyoka yango. Obouge photo te mama, obouge yango. Biloko wana olekisi na chambre biloko na ye. Oyebi ntina oyo ayeli yango? Hein? Si azalaka mwasi ya libala na libala na ye wana azalaka na lofundu, mwasi ya pilote, mwasi ya bona boye. Awa ya kofanda kosuka na ekoso ya biso. Hein? Tango ye azalaka na libala na ye, ozalaki komona ye awa? Azalaki kopesa biso biloko? Apesaka yo liputa na bonane. Mbata oyo okozwa biloko. Ya bonane. Makambo wana nazoloba. Mama le. Banda lobi na natia te eloko moko na monoko te. Est-ce que biloko ya kolia eza te? Ebandi kaka sika sikoyo. Nakokoma na biloko. Kisasa ekoma bato na bato na ndako na bango, na eleli na bango, na ndenge bazosomba mwa biloko na ndenge na bango, mwa ba gramme wana tokomi kokalkile yango. Sikoyo oye kaka lelo napesa biloko, nakotia na programme kaka lobi te. Nakozwa mosusu wapi? Bon, biloko na ngai eza te. Biloko nini eza te? Biloko nini eza wana? Madeso ya pamba te. Yo moto oyebi na misuni wana vraiment ozobanga. Papa na bino alingaka misuni ne bato basimba. Nga mpe nalingaka misuni, nalingaka mpe misuni. Oh, yo yebi te toza bato mibale, papa na ngai tolingaka misuni. Otielaki nga ata moko te. Ya yo sikoyo nasala nango nini? Tala, kende kaka omoni kota chambre na chambre na nga batiaka likolo wana sani moko ya bien sika boye eleki basani nyonso eza wana. Kende ozwa biloko eza wana lia yango. Luka kwanga, luka mbongo osomba kwanga po awa loso eza nango te, fufu eza te. Kwanga na nga eza pembeni. Nga nakoki kolia na restaurant ya satellite. Yo ozongo ndenge. Yo. Ah, nga na bona nga. Oh. Yo. Oh. Kende kosukola. Ah, Eh, leka na liboso kosukola. Ah, ah. Tokosukola mama ne mai eza malili. Oh. Mindondo. Mama le. Osisi okomba na libanda? Eh, nauti okomba kasi kuna sisi. Kombola chambre na bino wana. Oyebi lipati ya bino okomba te. Kombola chambre wana, pangusa yango lokola ezwi ata chance ya moto aye po apanguselaka ye chambre wana. Pangusela ye chambre wana. Ozwa ba bilamba oyo natiki na bassin wana, sukola yango. Eh? Bon, zwa mbongo wana, zwa mbongo epai lipati, loba ni kaka pesa yo mbongo moko natiki wana. Soki omoni bato bazoleka na balabala na pondu, osombi pondu. Eh, somba pondu ata ya 30 000 po ezala ebele, otuti kaka. Osali misala nyonso wana. Wana elingi koloba nini? Ah? Elingi koloba nini wana mouvement oyo osali na porte wana? Hmm? Okomi moyibi? Ah? Ndako na nga? Na ndako na yo bongo kokota ozo kota na ndako wana eza malamu. Banda kala obandaki komeka neti ofungola porte wana nazotala yo te. Ah? Nazomona kaka makolo ya sapato wana na se. Okomi lokola moyibi mpenza ozoyoka soni te na balabala oyo. Mobali mobimba mpenza dudu. Okomaka kolala epai mosusu, oyoka soni na bana na ndako te, mpe oyoka soni na bato ya balabala te. Olingi bato nyonso bayeba? Bayeba te, bango bamoni yo te ndenge ozoya. Toza lere nini sikoyo? Bayamba mobali ndenge wana te. Te nati yo na mokongo. Papa ye nzala esili. Papa, boni olalaki na ndako te? Likambo nini eyelaki yo? Batuni, bapesi yo sango. Soki ozalaki na likambo, mbele okotaki directement na ndako, mbele oza kobanga te. Okoti mpe oyebisi yanke nazalaki na likambo boye. Kokoto ya yo moto efundi yo. Ngai soki bamiyibi oyo baza kobima te na démocratie depuis ebandaki, mbe nasi nakomaki awa lobi, nalalaki na ndako na nga. Bayibi ngai. Tozwi mbongo malamu na mosala, toke kotala camarade na biso oyo aza kobela wana. Oyo wapi azanga kombo? Bibombo. Nde bakombo ya lokuta. Tokomi wana, totali ye ndenge nini yo bakamati ma mbongo bakamataki na mosala, bapesi ye bacamarade. Tokopanzana boye te, tokende omela mwa moko. Tokiti, tosali, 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 tomeli yango, esili. Kozonga, ozonga kaka na omoni Bongolo na Kasavu oyo pompe essence na nsima kaka wana, yoyi kaka ngai kaka kwa. Longa na nzoto nga boye. Bakangi nga koningana te, bazalaki 3, maboko na poche kaka nyonso nazwaki, nazalaki nango, nazoya nango awa na ndako, salaire nyonso naye bakamati yango, bakolo nango. Ntango bazwi yango ti batongeli yo mpe ndako kaka place yango bazwilaki mbongo yango, olali wana. Nazongaki epai ya bibombe te. Oza lokuta mpenza, oza. Eloko ya liboso kotuna. So ozalaki mayele, belo otuninga mpo na nini oyebi ke kombo ya lokuta. Moto oyo ozotanga kombo wana, silobi na poko azalaki awa na 22 heures, lobi ayaki koluka yo. Bibombe ayaki awa. Dudu, okosa lokola mwana moke boye. Sanza kaka soki esili, Dudu, soki ozwi salaire na yo, okoki kolala na ndako te. Miyibi balandaka kaka yo. Mokolo ya suka sanza, bayebaka kaka yo moto oza na mbongo na poche, mpona oyaka na mbongo na ndako te, otikali kotika yango awa, nsima nango obimi. Nga mpenza nakobanda zu sanza oyo mpenza, banda le premier ti le 30, nalia mbongo na yo te. Ngai nabanda kodébrouiller lisusu na kati ya ndako oyo, Dudu, te wana okomonela nga ndenge wana. Mbula oyo, mbula na bino basi bolesaka biso mibale. Olobi bongo, nga nao nalesa mobali te, yebaka yango bien. Oyoki? Naloba ta nalesa mobali te, mobali nazolesa eza yo, mais nazotika mpenza kolesa mibali kaka sikoyo. Commerce na ngai so nasala, ezali mbongo na ngai, nakolia yango ngai moko. Mais oyo yo ozozwa, ozokende kopesa basi mosusu, ngai nde mobobe na yo nasalaka mpo yo oliaka. 50 000. Nazobima na ndako. 50 000. Nazokende. 50 000 ya nini? Nazwaka combien? $50 oyo ozwaka, ngai namona yango. $50, 50 000. Te, babeli libomba bango lofuto mbongo moke ndenge. Ye dollar ezaka mpo na bato mosusu. Ngai nazoyebi soki nazokende, nakozala awa te. Meka okende. Nakokende. Meka okende. Kokosa ngai te, bakonzi na bino baza na liboma te mpo na kofuta yo 50 000 zaire oyo bakoki kosomba yango ata mapa na ti. Oyoki? Bango bakonzi, toza na bakonzi te, baza badiabulu. Bazo kosigner fiche de paye 50 000 nde kofuta na moto. Baza bato te, baloka o me okende, ngai nakomi. Non, Papa. Ça va? Mwa moke. Oyaki awa? Ebanda lobi nayaki awa te. Oh mama, poni toleli mobali na yo, makambo esi okendaki, bakende ozongisa yo te? Te, bazongisa ye nga te, papa. Leka babokilo na nga baye babotoli nga ndako, bakima ngai bato nyonso. Bokilo na nga abotoli nga biloko, abotoli nga ndako, akamati testament oyo alobi akomai mpo nazwa ndako, apasoli. Nasalisa ye mpe photocopie te, papa. Leki, nazangi, nakomi kaka boye. Ah, biso awa toza na mpasi, naza fonctionnaire, nayebi te. Baleki, naza mpenza na problème te, nakovanda mpo na mikolo mingi te. Batiki, nazozela badédommager ya lube na mosala, comme ça mbongo wana ekoka ata koservir nga na biloko mingi, nasomba ata place na nga. Bakopesa mbongo? Bakopesa, bakodédommager. Azwaki problème na place ya mosala. Mwa mbongo eza mwa mingi. Mwa mingi, mais démarche de papa Leki, mataki tazonga baluka eyaka lobia, papa Leki. Donc nazosala kaka makasi ya kokende mikolo. Eloko wana ebongi malamu, opesa nga charge wana ya démarche na yo, opesa nga procuration, nga nasala yo démarche, mpo nga nayebi kokɔta baporte, mpo bino bana basi na kimwasi epai na makambo yo zululu okoka te. Pesa nga procuration, okomona ndenge nakosala. Comme ça osalela nga na badémarche. Nakosala démarche, mama mindondo. Ma nabenga mindondo te, lipa eza nana. Nabenga mindondo. Atiaka mbongo awa. mpe ezalaki trop, yo ya yo, ngai ya ngai, ya ye mpo ye azo traîner traîner. Bongo trou wana bayebi so nasomaki mpo na ye. Kasi bato misato te. Ye lokola na bandi kotia mbongo na biloko ya kolia awa te, mpo na ngai nazo considérer te na ndako. Nazomona ye mwana te, me namonaki lokola mwana mosala. Tika ye asala misala na ye kuna. So akolia ndambo ya lipa, akolia yango nsima. Soki tosilisi, okoki kotikele kuna. Mwana yaya no mpenza ozosala makambo ndenge wana. Tika makelele. Yo moto osambela ma makambo boye, mwana yaya no ozoboya. So basali nga bongo, olinga mapa, lipa moko kutango ezotula nango, totikele kasi. Bongo abosani aza mwana ndeko na nga. Liloba na wana, keba nango. Nga so nazosala boye, ngango nayebi ntina. Nga otika na safu moko. Soki otiki ya yo moko, tika. Koti na nga moko te, mama. Mama. Yo omela ntina ozelo mpe. Te, nabimi na nazwi. Lipango te. Baluka kaka malembe, ezonga kuna na chambre. Makambo nalobaki yango, okomi so na bilamba na ye. Bokomokabola bilamba. Mama, ebongisi ye te, tozala ndenge balukanga mindondo, esimbi yo boye. Makambo na so bano soka yango te. Yo batala ngo na miso boye te. Kende longo bilamba wana. Oyaki mpona kosangisa bilamba na ye te. Yo ozala na foyi, bakokufeli mobali, oza na botutu na nzoto. Boni boye ko? Okamati bilamba na yo, ozopesa ye. Likambo ya kokufela mobali oyo oyebi ntina te, yo mwana moke, olingi balatisa yo yango. Ye abalaki yo bala. Mama. Doso akufi mobali na mokili, omela somai te mpo akufi mobali. Moto ya liboso akufi mobali na mokili kaka ye. Oh, ata alati elamba esani. Mobali asi akufi, akufi, ye acontinue vie na ye. Oza na oyo te. Ah, soki abali bongaka. Oza na yango te mpenza, mayele eza na yo te. Te mama, basala bongo. Po ata batali yo na misu boye, okoki comprendre eloko te. Ah, te mama, boye te mpenza. Ah. Moto omela so mai te kapa akufi mobali, akufi mobali. Pesaka kaka, pesaka. Botutu elanda yo. Pesaka. Ndako mpenza nasi namoni ka tina okende masere, tina okimaka ndako nakeki masere mpo makelele eleki awa. Bon, kalamu ezalaka nini mpo kende? Yo moto ozali oboya. Moto achange kolata mabaya, jeune fille mobimba. Mama, okolukelanga ticket mpona nakende badémarche wana babengi. Badémarche yango, okende wana? Naokende na Ndolo. Nga kutu lero naki kozwila mbongo wana, mbongo nyonso ya biloko ya kolia na si napesi. Sikoyo na kolongola nini? Mafuta o tomate, Ndolo ti awa toza na Lemba. Banda Lemba ti Ndolo eza mosika, Nga lobi, soki lobi samedi oyo, nakendeki matanga wapi? Na Mbinza, na Ipene, na makolo banda Lemba ti kuna. Nake mpe kokende, nakozonga na ntongo, nazongi nanga bien. Mama, eza bongo te. Taxi biso mpe makuta oboyaka. Kolanda no ye te. Ozalaki na mbongo. Makuta oboya komata bongo, ke makolo mpenza, okende makolo yo nini? Donc yo oza na mbongo na ndako oyo. Kende na yo, kolanda ye te. Oh, akie susu mama. Yuda, napesaki yo na kati ya biteni bya ngai ya nzoto eteni oyo elobelaka moto te. Otiki. Nayaki na yo lokola mpate Nzambe, maboko etondi na gracia. Bolingo etondi na motema olinga. Nayaki na yo lokola nyama bazongisi na nkoi, nazalaki koluka esika. Esika na bomisa motema na nga. Nakanisaki okokausa mpota na ngai ya motema oyo. Bonjour. Ndondo, bonjour. Ndondo. Papa. Uti wapi? Te papa, babengaki ngai na mosala, balobi yango nakendaki kuna. Na kompani na bango? Eh, babengaki ngai. Obosani ke opesaki ngai procuration mpo ngai nalanda likambo ya demarche na yo wana? Mpo moninga ne ntango aya kobenga ngai, alobaki na ngai nakende kuna d'urgence mpe deja aza na besoin na ngai. Yango apesaki ngai bon de caisse deja. Okomi kuna deja? Eh. Bapesi yo bon de caisse? Ma fille, kosala biloko ya boye te, hein? Opesi nga procuration, yo moko okoki kobima lisusu na kompani kuna, bakozwa yo au sérieux te. Te, mpo ozalaki te. Soki ozalaki, mba yo moto olinga okende na place na. Oh. Yo oyebaka ke otindaki deja papa leki na ba démarche wana, hein? Bongo wana? Oh, baninga na nga bamemi nga kaka na motuka ngo, balingi baya bomona ndako. Papa, excusez. Oui. Na présenter yo PDG Cartouche. Aza un grand homme d'affaires. Grand vendeur ya diamant. Beaucoup de comptoirs na Zaïre, akendeke nango Koweït, Dubaï, kosomba ba biloko ebele koya nango awa. Vraiment un grand homme. Bon, nga naza monsieur Lombe, représentant ya ba affaires na ye na Zaïre. Ah bon? Enfin, moto oyo aluwaki bateau na Dubai tiao mpona kokabola baloso, donc ngambo nasalaki. Donc, justement, baloso gouvernement azo distribuer. Ah, donc moto aluwaki bateau. Ah, donc yo ozosala avec mon ami Lagasse. Lagasse. Voilà. Oui. Général, ah bon, la générale agricole et service. Service, ouais. Aza actionnaire. Aza grand frère na nga. En fait. Ah bon? Ah, nga natiki ye na travail wana, nga nazwi siko makambo ya diamant. Tiens, tiens, tiens. Tokabwani na ye. Alors mettez-vous. Président. Ah, c'est bien ça. Ok. Bon, mais bokomela quelque chose. Enfin, biso bato kwa kotuna likambo wana. Bon, comme vous avez Omelaka mingi. Te, tomela primus. Oyo ya mikolo oyo. Primus. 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 Deux. Deux. Na ngai, combien? Trois. Trois. Ok. Ça va. Mindono, viens. Est-ce, eh, papa, s'il vous plaît. Dis, est-ce que pene pene bino ba garçon bamonaka ba mbongo? Baza? Bazali na okeluka ata na coin kuna. C'est 50 oui. dollars, ça va aller. L'accès. Naza kosomba. Yo Mindondo, yaka nani? Yaka. Enfin, tokomi, hein. Bon, PDG. Projet voyage wana ozo maintenir yango bien, nga nakende bien, okende yo moko Koweït? Non, na ngai omoni nde na ngai nakendele, mais Bon. J'ai préféré na reporter en semaine prochaine. Ah. Na Dubaï, o reporter nini? Oui. Toyoka makambo ya voyage mpo omoni ye Ah. awumela mingi aya te. Ah bon? Ngai moto naza permanent, ye de temps en temps Dubaï, Koweït, Washington, Dallas, aye kozonga kaka bongo, aviva ndenge na la plupart des temps. Likolo likolo, aza moto moko bavio kaka. Bavio, bamasuwa, bapaquebot. Voilà. Puis so nazongi, parfois nakitaka Chikapa, nakiti Kaemba, nake diamant na source, na mati nango na poto. Diamant? Oui. Eh, diamant. Yango nasalaka mosala na ngai yango wana. Mais papa, oko mokolo moko te oza namona nana ata diamant yango nayo ayoka na sango namona. Eza simple, mais bato oza na bango baza ba mosala na biso eza yango wana ndenge PDG ayebisi yo, Hein? So olingi omona yango, lokwa omoni eza biloko moko batambola na yango te, hein? Il faut oya na comptoir. Soki oye na comptoir, Un jour tokende ye na comptoir. Ouais, tozwi yo, oke, omoni yango vraiment. Bamidele nyonso. Nyonso, tusa bakalite nyonso, tout. Ah, tiens, tiens. Activité PDG asalaka yango wana. C'est bien gentil. Papa, oyo ayo nake kosomba. Ça va, à votre soif, hein? Merci beaucoup. Mais mwana bomoni ye wapi? En fait, moi biso tozobima na kati ya bacourse na biso, tomoni moi ezalaki makasi lelo. Président kutu namonaki ye. Ah, donc voiture ye ebeti. Voilà. Portier eza bino. Eza biso. Tomoni ye, non, quand même, hein, faut tozala na bolingo ya baninga bato, tokumba ye po toyede. Omoni moi ezalaki makasi. C'est ça. C'est pas gentil, biso bajeune boye, tomona une jeune fille azomarcher sous le soleil. Et puis ndenge atokaki makolo poussière. C'est ça. Esalaki biso mawa mpenza, c'est quoi yango toaccompagne mpona toyeba mpe ndako. D'accord. Ndono kokende te, yo fandaka mpe wana, tokabola mpe verre yango, c'est mieux. Voilà. ça tokolakisa un jour tokozwa papa amona mpe comptoir, alors wana so aza na besoin quelque chose, Voilà. apasi kuna de temps en temps. Non, même soki aza de passage, hein, papa? Oui. Ndenge otambola na ville, base na biso eza na Kin Mazière, hein? Bureau central eza na Kin Mazière. Soki par hasard PDG kozala voyager, okomi, otuni directeur Elombe, naza responsable ya bacomptoir nyonso ya na Kini, na kozala okomona biloko na biso nyonso. Hein, soki PDG aza mpe okutana d'ailleurs c'est la famille, hein, c'est créé. Tobando, mais il faut oya na Kin Mazière, ata okuti basoda libanda, baza mpo na sécurité na biso. Ngai na koloba nini, papa? Bokoti na ndako te, Ndako oyo ekomi ya bino, Nazala te, nalali même, éventuellement nalali, faites tout pour que bolamusa ngai, natelema, namona bino quoi, hein? Même na butu moi, ndako oyo ndako na bino, hein? D'accord. Bonjour maman. Bonjour. Chérie, oye. Cartouche. Mama. Cartouche mpenza. Ah, mama nazoba tozonga ndako, nde nayebaki moto akola na ndako. Ozomona mama, ozomona oyo moto monene ozomona ye dernièrement nayoka esori ozwaki bato so esala nini nango awa? Oyo naluwaki na Dubai te awa. Mpo naokaki ngo na radio, mama, mutu olinga omona diama ye mutu monene ozomona Cartouche, nayebekaki esukaka okoya na apesaki adresse. Awa toaccompagnaki Mindondo. Boye otalanga. Te, nayepa na yo te, na accompagnaki nde Mindondo, namonaki ye na nzela, azalaki mpe très fatigué, yango wana tomemi ye mpe toyeba ndako bisika azovanda, yango toyotika ye. Omemaki kaka na nzela? Donc nayaki epa na yo te, nayaki epa na ye. Eh, Cartouche. Mindondo, oyebisaki bango te? Oyebisaki bango te ke bapaya na yo bafandaka na salon te, bafandaka libanda? Veranda otiki na nani? Finalement ndako ekomi sikoyo ya nani? Naloba nini? Ndako ekomi ya nani? Ngai mo nalobi na ye afanda wana. Soki boye awa, bofandi libanda olie bofanda na ndako. Ndako ezali ya ngai, yo moto obina bango bafanda awa. Nalobi na Mindondo afanda wa na bakamarade. Obosani sikoyo lotoko wana ozali komela na gobelet, ekomi sikoyo na bière, yango wana ozokotela bango. Dudu, yo koyoka te, milimo mabe ezokotela ngai na ndako mpo na masanga. Bazoyebisa ngai na église epai nazosambelaka, Molimo Mosantu elingaka masanga te. Yo kaka kokotela ngai bamasanga na kati ya ndako, mpo na nini? Milimo mabe, milimo mabe. Obosani lotoko lelo? Papa. Mindondo, suka. À tout moment, Mindondo. Cartouche, bofanda na bino, bozobanga nini? Bofanda na bino. Bofanda, tosololako. Lipati. Mama. Lipati. Ebongo bato baza na ndako mabe nini? Oyebi te, papa aza motu monene, motu oyo. Nga kutu namoni yango déjà. Bofanda, Cartouche, bofanda, bofanda ko, bofanda. Tonton père, bofanda ko, bosala eza eloko epa na bino, bofanda. Ndako oyo ndako na ngai, mokonzi ezali ngai, mobali ezali ngai. Allez, mettez-vous, Mindondo à côté. Mama, ofanda bango, solo na bango, hein? Yo yaka. Eh, Cartouche, loba na voyage susu te? Non, ok, semaine prochaine. Ok, semaine prochaine. Semaine oyo nangaki na voyager, mais naza na petit Jean Kinzonzi, nano akokisi bamikanda na ye te. Ozozela nini? Non, asengaki aide parce que songo naza na ye na poto na nde bayebi. Cartouche, oyebi nga na koti ko namoni voiture wana ezalaka bato mibale, yo moko oyebi moko wana soki nani na yo. Sikoyo namoni voiture ako bana basi ya balabala biso balinga komona mobali ya sika te. Namoni ka bafille nyonso bazo donki donki. Ngai voiture oso eza na ye kuna te, donc eza na Cartouche. Nandimi te, Cartouche e minono e wapianga. Nini obombaki sucre no moko na frigo eza kuna? Bien. Non? On vide le verre, hein? Oui, on vide le verre. En tout cas, ndenge nalobaki papa, hein? Vous êtes chez vous quand vous venez, la nuit, la journée. Même si je suis en train de dormir, est-ce que papa est là? S'il est là, on le réveille. Hein? Kobosana te. Bien. En tout cas, merci papa. Tokana bina tomela te, hein? Juste pour totika ye, lokwa tomonani, c'est une bonne chose. Oui. Tokomokende bon. Bon, 100 $ obotika kosomba mwa bière mpo na bino, hein? Continuer komela. Soki mais ndenge toyokani, soki oza de passage, mais tokoya kozwa yo. Oui. Soki oza de passage, leka na bureau na agence générale, omona biso. D'accord. Ok. À tout moment, hein. Merci. Ndako na bino. Mindondo tika bango ko. Ah. Ozo tika bango ndenge wana. Oh. Yango namoni. Oh. Pesa ngango. Okopesa ngai. Ogangeli bango awa. Mbongo na ngai. Naza ata kuna te. Pesa ngai mbongo suka sanza. Pesa ngai yango. Eh. Oza na nyongo na ngai sanza mibale. Mbongo yango namoni te. 140 000. $50, $50. Na sanza moko ndenge bafutaka bino okopesa ngai yango. Funa futa liboso mbongo ya masanga nazwaki ya bango. Sima nango alobi mosusu napesa mindondo ndambo napesa yo. Ya mindondo nayoki te nazalaki awa te. Yoka nsi nazalaki mosika nazoyoka nyonso ezoleka awa. Bon, yaka yaka. Ma simba. Yo simba ndambo nga pe na simba ndambo mpo nayebi yo. Nga nde nakende ko changer awa. Nauti na Bumba, nauti na Bumba, nauti Bumba, na ye, nayoki, nameki, mana primis ekeseni. Malafu mameni ndwingi kanji primis no kimweni ku formule yoyo ne kweba bakili yawe ni muli mamengi ndwini kilini tanga munkumbu kanji no primis kimakinkaka muli amu formule yo kize kukwetukili. La prémisse, il y a que autre chose dit, il y a que plaisir, autre chose pour nos prémices. Boboma nga te na ndenge na pona oyo yanga famille eh. Po ya biso bana Njili soki oyo te wapi lisusu? Primise eza eloko mosusu lokola na pona yango kaka primise eh. Eh, eh, mindenda. Wani? Ah, te na otonga liboko ya elamba yango efongoli. Makambo ya kala, mwasi na mobali babimaka nzela moko boye. Oyo ya yo olingaka, yo soki okomi kuna ngai awa na nsima. Boni ko? Oyokaka soni kuna kotambola na nga? Bazo kozela biso. Bazela biso na zoyi ya zela na natinda ye misala. Mindondo. Machine nga nalingaka wana oyo banikaka fufu na moins cher wana. Lelo ezosala te. Hein? Bana na nsima bautaki kuna bayebi ezosala te. Zwa kaka fufu yango omoni liboko ya pondu ya monene wana, sukola yango bien opangusi, otuti fufu yango kotuta. Otuti yango, ozwi bilamba oyo na ba drap. Nasangisi ba draps nionso ya ndako mbana oyo ya bino ya lipati wana osangisi yango nionso osukoli kaka hein olambi lamba matembele. Sala ndoki big manager azo zela di. Oyoki nde nalobi hein nakuta ata mosala moko etikali te nionso esila mbala moko. Malamu. Mama ki? Auti obima kasi ko. Osasu nini? Loboko ya nini na nga ti ya blouse na ngai. Efongwami? Efongwami. Dodo fide Nzambe. Do yo ti lelo tonga kabla bana tonga. Eh. Bona tonga na tonga te na. D'ailleurs aza pembeni okeya tongelo te elamba eza noir jaune okotia singa rouge singa mpenza yango ezomonana rouge. Ah. Ngai esala na ngai akipaka na ngai te selo. Yo mama yeke mwa alobaka aza na raison. Totika na mama basingo oyebisaka na lobela nga verité na yo lobe mino kobombela nga te loba bien. Yo na cartouche bebani wapi? Eh. Nga nayebi na ngai te lipati. Namonaki kaka na nzela. Amemi yo kaka na nzela kaka pamba boye? Eh, amemi kaka na nzela. Nga nandimi te minondo mpo ozoloba ngo na ndenge ya konéglige oyebi mobali oyo ozoloba na te. Cartouche kaka moko bayemba na banzembo. Eh, bongo ya sani so bayembani na banzembo. Azwaka basi lokola yo te. Oh, bongo aza na posa na ye. So omoni basi balandaka cartouche na kati ya voiture na ye mindondo. Nayebi te. Donc oteli mosusu bi yo ozalaki mwasi te. Boyo bamemi na cartouche ozobudu ozosala mpe yo oza mindondo. Eh, mais yo olingi nini kasi? Ngai aza na ngai na posa mibali te ya lipati. Baya mobali na ngai asi akufi, nazomona mobali nini nako remplacer wana te. Ba oyo matala voiture ndeni. Na mateka na moni azokende azokende kaka bina ngai otika ngai atiki ngai mpo na ye mpe na transport. Oza ndeko ndeko na ngai ndeko mama na ngai na biso linga ye. Donc yo olingi ye te? Nalingi na ngai te lipati. Kabela ngai kasi. Eh zwa na yo. Ozomona ondimi awa bato batemo baza te mpo ntono okende okomi yo ndeko na azwaki mobali ya ndeko ne. Okabeli nonga. Zwa no soki olingi ozwa nga kote kuna naza te pardon limbisa. Mona na mindondo bo ndenge mona kozalela bango. Tala nga tala nga. O comprendre? Parce que ba lunettes wana ya lataka na nga mosiko na lati awa. Kolene wana oyo mikolo oyo nakotikela olata. Eh, yo ozosepela na moto yango. Oyo oyebi ye te mindondo. Oluwe bato oyo uta Dubai. Eye atindi awa na Kinshasa biloko. Eh, mais faut ozala motu te. Lipati oyebi eh. Mobali oyo nga na banda omona fin na vie na nga eza kaka alube. Alube asa koma kutu mabe asa kufa. Alube koma kalala. Yoka koma yoka cartouche. Pardon. Ngai nga okabeli ngai. Nakoluka témoin libela na yebisi yo. Mais faut tolata mpe kitoko, tolataka kitoko, ozalaka na midele moko ya bien, ozomona ete bamidele boye bazulu, talaka kaka, zala midele moko ya bien, solo mpe eza kuna. Sila mombe eza kuna, kende basolo midele ya bien te. Naboyi te, kasi nazwa na mbongo wana. Basi 2000 eza, kende basolo modele ya bien. Olingi te kaka bamidele ya boye, cartouche yango mpe olululu, nayebi mpe te, nayebi te. Naza na posa mpe moto alulanga te, lipati nazolela mobali na nga ata 10 bomama mbongo wana. So mbongo nde ebimi wana, nakoluka nasomba ata na ngai, nasufuta ata so. Yoka te, bilamba ya bien, bilamba ya bien na appartement, tolongwa mama makelele to. Kasi so nazwi déjà mbongo, so lokwana naza na posa. Oui, mama aza te. Mama nanga Nzambe, bonjour. Bonjour. Cartouche. Bonjour. Bonjour. Bapesaka bise, bofanda. Non, tofanda te. Tofanda te. C'est souple te. Tati, toye justement mpo tozwa yo dar dar, tokende, enfin, président baa na réunion na bango ya bagarçon, bakende Dubai, bagroupe de 15, bango tout, moto na moto aza mwasi na ye. Donc toye tozwa yo oaccompagne PDG na Tolata. Ezala après réunion yango, concert ya bana oke Mama. Na Gato Bivens. Donc il faut ozala po eza une grande soirée. Lipati na mana, okende ndenge nini? Mama leka atikeli nga misala ebele ebele na ndako, yo ozo comprendre te. Lipati, mama bina wana asala misala ebele ebele. Infrastructure ekomi consommé, alobi etali tosuti. Cartouche, nga mokolo wana expliquaki yo problème na nga, nayebi soki etalaka, na expliquaki yo de A à Z. Mama leka atikeli nga bamisala ebele ebele, so nabimi ala so eza kaka problème. Limbisanga mpena mpona mokolo. So aboyini, nga nakende na ngai. So loko oza misala, mama leki, toke quand même omarquer présence, bamonaka PDG ayaki na momi na ye. Après oyo kozonga na yo, juste pour accompagner quoi, azala ye moko. Kenge nakende te, tonton. Nase na expliquer déjà ye makambo na ngai nyonso, ndenge aza nayebi makambo na ngai nyonso, donc moyen na déplacer te sans permission mama. Enfin, tokoki mpe koboya kodésobéir maloba mare te. En fait, toyaki mpo tozwa yo te, toyaki nde tozwa. Mi aboyi na ye te. Mais lokola mama abaki bobima te, bon, ça va, on comprend au moins. Tokozwa ta nde biere moko awa. Awa. Tokoma retard, PDG. Mona ata 100 $ oyo, olingi biso de biere, kasi solana moke mone oyo kotikala wana. Ebi kasi esika nini nga nazongisako, omoni ngai ye mate. Moni biloko nakozaki yo bien, petit azokotanga te banda premier jour, naokamwa nde okangama na ye forme te. Aza tala basi yo zwa classe bango, soki otia petit aza place tolekisa ntango pamba. Baninga na tu baza na basi na bango, yo kaka okende ta position nde ozala, faut koyanga ndenge mosusu. Omoni lombe, nakolobake yo yebi ndenge nini nga na tournaka. Justement. Oyi bamomi boni balanda cartouche mpo na beauté, naloti yo partout, nasimba ta mbota pamba. Oyebi nga na connaisseur, mais yo oza connaisseur te. Ambo, mais na basi ya boye te di. Mpo na mwana mwasi oyo ozomona nde ndenge aza wa, ozomona beauté oyo eza na kati na ye te, ozomona esali te, ozomona bizarre, mais na kati na aza na beauté moko boye. Faut quelqu'un oyo akobimisa beauté wana na miso ya bato, pa bato balula ye. Mais yo obimisi na miso ya bato, baluli ye, babotoli yo ye. Oh non. Keba, balisi baba baza ebele. Voilà. Omoni puissance. Omoni oyo bazolanda nga eza parce que naza na mbongo na nga. Bazolanda mpo na mbongo na nga, bazolanda nga mpo na beauté. Alors mais ntango nakokweya, bakokimakima. Alors eza bien na mutu ya boye oyo ayebi yo te. Ayebi yo te, brusquement yo ozwi osokoli ye mbala moko. Nakasi soki apesi nga amour ndenge nazopesa ye, tokovivre très bien ke baoyo ya loyenge. Bana nyonso na loyenge, totangola bango na voiture. Pembe olande boyebani. Petit ayebi nga na cadre makambo, ayebi nga na cadre. Petit loyenge trop. Et surtout eloko epesaki nga kanda, epesi nga kanda, namemi ye na voiture e ayebi nga te. Mais nga mpe nakamwaki ignorance, ayebi PDG Cartouche te. Bato tu bayebi cartouche mbota pamba cartouche. Non, ye ayebi te nani amemi ye na voiture. Tala ba malchance mosusu. Enfin, semeki nayebi te. Na réunion monene bato bafandi. To ti tozoya boye toti na réunion ngai nakanisi ye mosusu aza na course moko bien appel moko euti Dubai bien Helsinki, mais non, tokati réunion justement mpo toyepa nao. En tout cas, na nzela naza komina toke wapi. Semeki, limbisanga, nayebi te. Yo tie PDG place nini? Il fallait toleke pambe. Jamais alandaka basi boye. Nga nayebi ya mbala oyo nde ya suka te. Ndondo, ozalaka mpe souple. Semeki, okangi wapi? Yo akangi na ngai epai. Bomelako. Mokata kati na réunion, kati réunion ya groupe de 15, atiki bango, toye awa. Alors donc torespecte maloba mama alobaki, tobima lisusu te, mais tovandi awa 2 minutes, après toke na biso. Mais faut ya kuna, c'est pas biso tolandaka yo kaka awa. Oyo eza ndako ya baparent. Toye tovandi, toye tovandi ti esili. Ozomona tozosukisa kaka boye. Hein? Tozosala boye. Enfin, sikoyo fai na voyage, nayebisa kokende na voyage na Mberi, Oui, mais- na Mberi Valentin, fai to voyage Ah na oui, Dubai. ah, bokenda ye, hein? Mais Sikoyo comment? nalingaki ndenge ke Bokenda mare, nga na Tokenda préféré mare. otika ye, bokenda mare. Nga moya okende kuna eza te. Enfin. Billet ofele, passeport ofele, visa ofele, yo kaka moto amema nzoto nokende, moya eza te. Nga nakende na ngai. Omona poto mwa moke, ata un mois, après ozongi na yo awa. Mabe nini basaleli yo? Mama leki ya kosilika koli pati, ozo comprendre ngai tata yo moko. Masasi, memanga ata kuna ko na Dubai place bato eyaki. Te, yo te. Omoni naza na raison, makambo ndenge ezokende, retard, retard ya trop. Tozosala autrement te, hein. Moni azodépendre na mama leki, du mama leki faut apesa décision na ye, mais yo okosenga mama leki, hein. Okosenga ye soki autorise, esili, tovoyage. Mais mikolo eleka nano, autorise nga, mais mikolo nano eleka na okende wana. Ah. Ok. Bomela. So botondi te, bolobi tobakisi mosusu. 10. Super. Super esali nini? Natili yo 10, osomba 10. Ah, nga naboyi nanga basuper wax wana. Oh. Bon, c'est kaba wax. Yango ezalaka cher cher ndenge wana. Yoka, so nalati lelo, na olata lisusu wana, soma na bilamba mboka na biso wana, okeleki nango mpo nasomba ebele. Na super wax moko wana, soki nasombi yango na mbongo wana, nakosomba mpe bilamba oyo ya mboka na biso ata 10. Omoni nga kutu problème naza nango eza problème ya télévision na ndako. Tala nani bana bando talaka télévision mpa ya bato kaka. Bakende obengana na bango kaka. Tosomba mibale moko, hein? TV moko couleur. Couleur te, tosombaka noir et blanc, Dudu. 2 14 pouces. Deux. Et deux ko moko ya noir, moko ya couleur. Te, tosalaka noir et blanc kaka, tolongola couleur wana, Dudu. Mbongo wana tozala besoin kosala nango makambo mosusu. Tokozwa mosusu wapi? Mbongo mpenza so tosakani nango, tozwa mosusu wapi? Bon, ça va, nakomi. Mais ngai naza na posa nakende na Londa nano osala diamant na ndama, mbongo wana to fructifie yango. Mbongo opesa makanisi ebele ya Dudu. Lunda, makambo wana bato basalaka yango eza bajeune. Yo soko mokolo boye, olandaka bana mike na nsima. Oyebi na okenda nani? Mwana oyo ayaki awa na ndako, nani, Cartouche, diamantaire. Diamantaire, tokenda ye, ayebi ndenge. Na mboka na bakendeki, bakimisa bango mbangu na masasi. So bazobeta bango masasi, ezalaka likambo. Bana nyonso omona bango ndenge baza na age na bango na bayebi kokima mbangu. Oyebi okima mbangu, lotoko esi elembisa yo boye, yo okima mbangu nani ndenge nini? Tika bongo, Dudu, sala makambo mosusu. Mboka oyo ozolinga okende mboka mosusu mpona kosala diamant, mbongo ezali ya na Zaire. Nga nakamwaka bino Bazairoi, bokende luka mbongo na bamboka mosusu. Bandingari bazoya koluka mbongo kaka na mboka na bino, bazovwama bamboka mosusu oyo. Soki banani, Balibanais batondeli bino na kati ya mboka oyo, bazokende luka yango so epa mosusu, bakimisaka bino mbangu na kolanda bino na masasi lokola banyama. Mbongo ezali ya na Kisasa te. Awa na Zaire mbongo mpe ezali. Oke ata Kisangani, osomba ata madeso oyo koteka, okozwa mbongo. Oke Bazali, osomba fufu ata Bandundu, okozwaka mbongo. Nake Goma, nake somba pomme de terre to nini. Oki okende Angola na yo moto olinga masanga. Kolula mpe basi epai. Angola kuna soki omeki kaka na mwasi ya bato, masasi ezwi yo. Ça va. Mais ndambo mbongo il faut topesa mokolo na ngo hein, mindondo. Kobosana Yo mpenza na ndenge na yo ozomona ke mindondo nde kolo mbongo. Eh? Na likambo nini? Asali kutu effort nini mpo azwa mbongo wana? Makambo ya effort te. C'est grâce Omoni esika toyokanaka te nga na yo. Grâce na likambo na ye que dedo ba dédommager. Alingaka akoka makambo wana ye. Mais akoki te, eza mbongo na ye, faut topesa mwa Eza ndambo. lisusu ya ye te, totravaille nango nanu soki tozwi ebele nde tozongiseli ye soki olingi bongo. Eh kasi totravaille nango, nga mpe naza na besoin ya kosala bacommerce na ngai. Alors koyebisa ye te, koyebisa mpe moto te. Yo nde moto olobaka, nga nalobi awa Ezala mpo na nga nayebi ke eza ya biso, eza ya ye te. Mais il faut nakende quand même. Otika nde mobulu eh. Ah. Papa le, na ngai nayeba mpo na likambo na ngai ekomi ndenge nini? Ah, démarche na yo mpo na mbongo na yo. Ah, mama. Kuna mama na yo. Okoyokela ata mawa te. Yo okanisi aza so na mosala mosusu akosala te ka makambo no wana. Makambo eza makambo moko ya pasi mpenza. Okei na mokanda opesaki ye soki mokanda nini apesaki wana. Nani, ordre de paiement. Eh. Oke kotika yango na bureau wana mpo babimisa siko mbongo bapesa ye. Il faut Yo otikela ozwa ebele ya bato mbongo ndenge wana bongo bango balia te. Ah, camarade na Camarade na nga américain. Bapesaki ye combien? Américain. Basengaki ye 5000 dollars. 5000 dollars. Eh, ebongo nga siko 5000 dollars ngo na kozwa. Yango oza na chance basengi ye 2500 dollars mpo na dossier na yo. Napesa 2500. En tout cas, ba basenga oyo mpenza eza likambo mosusu eh. Makambo nini? Ka likambo wana odedommage nga nekomi bakomosela supu baleki. Mbongo moyen te. Basengi combien? Azonyokwama mingi. 2500 dollars. Po osala nango nini? Kasi mpo badekante situation nazwa mbongo na ye kopesa ye. Bapesapesa bato oyo bazalaka na biro wana. Bango bazolinga natikela bango mbongo yango be ndenge nini bazokela nga kaka mawa te. Tika nde papa leki na bino alandela makambo wana. Et puis kolobaloba te famille soki bayebi makambo wana nyonso ekozala mpe malamu te. Papa. Kolobaka mpe mingi. Zela mama. Likambo ya nani ba camarade na ya mobali na yo. Ba camarade ya mobali na yo soki bayebi ke yo ozozwa mbongo ebele mama mindondo. Ba camarade ya mobali na yo soki bayebi yango na bana bakoki ko empoisonner yo. Tika ya nani papa na bino alanda. Ngai nazolanda papa likambo ngai natuna mama. Likambo nini? Papa nani ngo ayebisi mama Dinya mbongo ebele ndenge wana? Mais ngai nakei na na bureau na bango. Pesa biso dossier. Yo okoza papa bano lemba lemba no bano kende kuna boko solola. Pesa biso dossier minono na biso yo. Na appui pe ya cartouche. Au moins mambo ema et okende bien. Apesa biso dossier toza ba jeune. Oza cool. Toke biso mona bureau. Au lieu de 2000 dollars wana toshini non PDG na non ata 1500 papa. Yo. Eh, bafuti ye 500. 1500 na biso so tolia yango. Nga ngai mpe sodomona te. Pesa biso ba dossier. Lipati papa leki kuta akoki te yo nde okokoka ata yo. Kamata pesa ye. Pesa ye bon faut. Papa leki kuta akoki te biso Yo nga soki obandi likambo wana epa PDG obandi pa PDG eza lokola okoki kofunda bato wana. Lelo okokita na se bakopesa mbongo. Ntango nakoya na 1500 dollars etikala nakopesa kaka yo okoboya te. Kende kosukola. Kende. Lipati. Kende kosukola kuna. Kende kosukola. Ososukola. Toza 15 heures ososukola. Mindondo. Soni te. Asukolaka te mwana no wana. Abasukola 17 heures ebeti. Tala, ya mibale yango oyo. Kuna eza programme. Moto azwaki likama ezali kaka mobali na yo te. Bato mosusu bazali. Donc baprogramaki mokolo ezali bakobenga bayebisi en dehors ya 2500 oyo tokofuta il faut tolanda programmation. Hein? Malamu papa leki. Yo tiaka mo zala kaka calme. Ngai nazolandela dossier wana. Bon, nakende te. Eh, nde toyokani ndenge wana. Eh? Mais mobulu tika Doudou. Mais nakokende. Po Angola soki omeki kokende na mobulu wana ekozala. Nga nasi napesi yo nzela. Nakosalaka poste mibale. Misato ale. Balobi nzela ya Kisangani. Hein? Nga wana nazoya. Yokolukaluka kaka mbongo bisengasengela ntango nyonso okanisi nde okozwa mingi ndeko ya mwasi okomikosa bilekalekaleka ya pamba bilalelalela ezangi ntina okanisi nde okozwa mingi ndeko ya mwasi okomikosa mbwa azali na makolo mine. Bonne année bandi eh. Na nini? Bongo ozongalangala boye d'ailleurs ozokende nao wapi? Mobali na nga kaka te. So nalingi nabima bongo nasenge permission. Mpo ngai nazo remplace yo na nsima avant bobima ngai fo nayeba ozokende wapi? Epo nga nazo comprendre te bilemba sikasika boye mama mpenza. Tala no, tala no, elamba oyo mpenza en tout cas oyo mpenza na namona te. Ata olobi oyo avant nabotama na namona oyo te mama oyo te. Donc mpo nasomba elamba na nga fo nasenga permission epai na yo. Ewuti wapi? Ayo olata ko ya yo nga natunaka yo. Oyo nga eza na cope privé. Oyo yo oyo mpenza yo oza mama na ndako ya libala oyo ewuti wapi? Osombi? Bongo so nasombi problème eza wapi? Donc papa alati ya sika sapatu cravate na bachemise nyonso lobi na butu ake mpe azongi te ya sika. Yo sikoyo olati ya sika na biloko ya matoi vraiment pesanga ata biloko. Vas-y, tikala nkwa. Ah bongo sikoyo bino moko bolata biloko kaka bino. Liboma. Oh. Nadefi mbongo, lokola nadefi mbongo na ngai nasala nini? Nakosala bafere na ngai. Bo odefeli nga nini kasi? Nadefela yo. Donc bino bokontaka ngai na ndako te, nakende nanga kimasere, bokontaka ngai na ndako te. Na babagi mpenza yo mama mobimba pesanga ata moko, yo mama mobimba na babagi vraiment lata. Kolata ekoboma yo yo. Oza na pasi. Pesanga ata moko. Bawa tata mwasi natindelaka ba biso pesaka nga. Soki opesi nga moko na oloba su te. Moko. Tika ngai yo koloba te lokola nde soki nasali likambo nini yango bakokanga ngai. Secret nini yango eza? Nga nayebi ke bolingaka nga na ndako oyo te, nakomona mokolo mosusu na chambre nakangi singa ya kingo. Kaka nini nalobi na no bongo. Eh, mama leko bongi eh. Lipati elamba ope nga. Eh, ozalaki nango? Boni okoya kosimba nga na bilamba boye ko? Moto asi abimaki nde na ntongo boye nalingi nakende na nga soki nakende ba makambo na ngai na libongo ya makambo na ngai ya commerce olingi opesa ngai mal chance awa. Hein? Oh, yo na botutu no na nzoto boyebaka te koza na botutu. Oh. Mama mpenza eh. Mwana ndeko no mongo finga te mikolo nyonso. Mama mpenza nini? Finga ye kokotela yanga kokotela pe te. Ozofinga mikolo nyonso soki mdi akufeli mobali nga mema ngambo na Kinshasa. Oyo oyo oyebi te kokufela mobali eza mabe. Oyebi yango te. Nga mama mobimba boye nasi nakufeli mobali. Camarade no wana akufeli mobali wana otambolaka na ye. Yesu to mwana moke akufeli mobali omemele. Oyo aza mama mobimba ye aza mwana moke. Lokola akufeli mobali ndenge wana soki abali mobali mosusu akokufa kaka. Abali mosusu akufi lisusu kaka eza boye kasi eza mabe te. Yo omoni basukolaki ye malamu? Yo basukolaki yo bien te hein? Babokilo ngo basukolaki yo bien te. Fallait okende na prière bakende ko delivrer yo balongola milimu nyonso oza nango ya mabe wana. Koya kosimbaka boye eza malamu te. Yo omonaka te kasaka na ba malchance. Eza wapi? Nga nalalaka na mbetu mona lota ata ndoto mabe te. Biso tokoma kosambela le sang de Jésus. Yo makambo wana biso tokotela biso neti nga nautaka délivrance na ba camarade na nga. Yo yo so oke délivrance te tali ozo banga banga po oyebi likambo. Délivrance wana ba délivraki yo bien. Bien là. Hein? Eh. Pesanga, pesanga saki na. Yo ba délivraki yo bien te. Po soki ba délivrer yo bien, mais napesi yo kombo ya 17 heures te. Ozomona makambo nga nakotaki masemo. Ozomona makambo lera kosukola Shirley yango oyo te. Longola Shirley na elongi. Kende lere na bino yango oyo ya Shirley. Bongo botindi na bino nga mai na retard mai nini ezwi nango moi te. Sikoyo mai ya malili ndongo nga nakende kosukola ero 17 pe na ekoki nango te. Solo. Longo ana solo. Nga osukola nga pe kaka te. Yo. Yaka wa. Bon, pe na ngai lisusu kwa nini awa? Yo ozolinga kaka korevese bacamarade na ngai bayeba makambo nyonso kaka ozolinga. Zwa mbongo oyo. Okende machine ya fufu. Kokende machine oyo ya nsima na biso te awa boye bazokofutisa katini moko ya fufu bazofutisa bato 10 000 zaire. Kende na oyo ya se kuna kote ya wenze wana bazofutisa na katini moko 9 000 zaire. Nikisa fufu wana nyonso. Oke onikisi fufu oye kozongisa. Ozwi masango nyonso onikisi lisusu. Tuna mpe pondu wana nauti kosomba wana. Atebo mama, moto aloba kaka mpo na 1000 zaire akende ntina wenze kuna mpo na mashini otikala 2000 zaire osala 2000 nini awa osala 2000 nini nga na kolia nango biscuit na osala nango nini? Fungola chambre, bongisa chambre wana. Osilisi kobongisa chambre wana bien bien bien, naya kokuta yango lelo ebongi. Soki te okoyebanga malamu. Mino ndoko mashini wana te tosinyaka mpe toliaka mbongo yo bangaka nini? Solo kende kosukola, kende kosukola okasoki nasi na bino. Mindolo. Ezobenga nga soni, nazopupola cuisine kuna, nazobongisa basani. Te, naza na problème no te. Nayebi kaka boye. Naobima nake cope moko donc rendez-vous moko. Wapi lipati? Ofandaka te ndeko na ngai. Omoni camarade cartouche bayaki na ye wana elombe. Asani. Yo te no ozalaki kidiba kidiba osimbi kidiba. Alobi nini nga? Ofina nga lisu. Lipati. Ebokosi noli comme teke fo ganga. Bon, fungola mama atikali nga na ofanda te mpona telekaka nasala bachambre na boyi. Nakende na nkopo wana. Tokutana na ye, toza na rendez-vous na ye. Fungola ya jaune nde eza ya chambre ya mama. Donc yo simba ngo eh. Donc na olala kuna. Ndenge olingi koloba, donc ndenge ozokende wana okepa motu wana. Eh, na olala kuna. Ndeko na ngai, ndeko olala wapi lipati? Lokola ozobanga na ozonga. Eh. Lokola namoni oza kobanga mingi zona. Ozobanga na ozonga. Kowumela te, eh, kowumela te. Mama ya okuto apo opesa fongola treki na maboko. Tala na bongi. Yo mpo oyeba mosusu baluku te na bongi. Nga nalingi nanga biloko esere sere oyo boye te. Yo olingi liputa? Falo olata maputa mibale na lipapa na yo. Yango na cartouche zela kondimela nga kaka okabaki awa zela. Bon naozala no sage so naye na osimbiso mwa ba 10 10 moko. So na mai nazoya. Mama leki mpenza abota mwana te, oyo aza mwana te mpenza oyo. Mais finalement ko aza na mibali boni mpo asalakisi nga deja mibale mobimba. Nazalaki na moto mosusu te, kaka ngai moko. Natiaki na poche mosusu te, poche kaka oyo. Nzambe na ngai, oyo likambo nini ngai nalingi namona mpenza na kati ya ndako oyo. Nayoka mbongo yango yango mpe te. Moto akufaka kaka boye. Mabele ya mbongo banda nabotama ba liboso na nsima 500 dollars. Sikoyo nani lipati e lipati Obima. Rouge à lèvres wana ozwi yango. Oyo. Oyo. Ebo ba camarade na nga bana rouge à lèvres te. Natuni nde ozongisela nga réponse na mokuse. Napakolaki mpe ba camarade na ngai. Mbongo ezalaki ya nani azwi? Awa, mbongo ezalaki awa. Nani azwi? Mbongo combien? Mbongo ezalaki wapi? Eh ni. Kotunela nga bongo te. Yeba pasi na nga naza mama no nakoki kopike crise sikoyo nakufi. Mpe naotuna heure nini mpo nga nazoyeba na 500 dollars ezalaki na kati ya saki oyo. Lobi nakamataki fungola natikeli yo. Otieli nga mbongo wapi? 500 dollars ezalaki na ndako oyo. Mbadi nga te. Lipati. Nakomba Nzambe. Ndenge na mindondo. Nayebi na mama mbongo no te. Mindondo. Mais fungola napesaki yo te. Te, ntango opesi nga fungola sikoyo ngai nazalaki na ngai nabima na nga. Soki ntango nalingi nabima na ngai napesi sikoyo mindondo fungola, atika mpo apesa fungola sikoyo nga mpe nabimi na ngai. Pesa ngai mbongo na malembe. Pesa ngai. Te mbongo etikaki na machine ka 3000. Eza epa na 3000. Nasi naliaki yango. Nazoluka elamba na ngai natiaki likolo. Nakosa nanu bilamba ezobunga awa te. Yebisanga nanu makambo ya mbongo awa. Soki oke ofanda epai ya bato, bato bakolela biloko ezobunga. Okozwa mbata sikoyo. Mindondo, est-ce que ntango napesaki fungola yo kota na chambre mama? Eh, ngai akota na chambre mama te mpo na nini? Mais ngai natikelaki yo fungola, ye azwaki yango, yo ozwaki fungola mpo na nini? Mama leki opesaki fungola. Alingaki abima, apesi nga fungola, abi na nga soki oya na lemso oya ya eza te napesa. Ozwaki mpo na nini moyibi? Zongisela nga mbongo na okufa. Zongisela nga mbongo na ngai, nalingi na makambo te. Mama leki ngai nazwi mbongo mbongo ya nani? Mama leki ngai nazwi na nga mbongo. Ndako moyibi mpe azalaka te, moyibi azalaka te na ndako. Mama leki ngai nazalaki pa mobali na ngai azalaki na mbongo mingi, nayibaki te kana ya koyiba ya solo wana. Tikela nga lisolo ya mobali wana, bimisela nga nde mbongo. Naza na ngai na mbongo no te mama leki, nazwi na ngai mbongo te lipati. Ngai nayebi ozwi no mbongo te, ozwi no mbongo te mpo nga mpe mama nga mpe ntango nakomaki kuna nabongisaki na nga- Soki azwi te eza yo sikoyo moto ozwaki. Te, nga nabongisaki na nga chambre mingi te mama, yoka te, nga nabongisaki mingi te sikoyo nazalaki mpe kobima na tiki saki mpe nga na esi mbongo ezali na kati ya soki 500 dollars mpenza. Bozosala na nga liseki mindondo. Mama leki otikelo 500 dollars. Ezali ngai te mama leki, nazoyebisa. Nazomema sikoyo na cachot, ozokende kota cachot na garde civile, mais avant okende nazobengelo maître Machuda aya kobomela ngai yo mpenza na lipati. Osanga na saki yango namemela yo. Likambo obenga maître Machuda wana. Lipati, ngai nayebi na ngai likambo te, ngai ndeko na nazwi na ngai mbongo te, nayibaka na ngai te. Bongo nga mpe nayibaka na ngai te, bongo soki ozolinga otikela ngai lisuma nga nini nayibi yango? Oyo eza mpenza koloka te ya solo wana. Nga mbongo te, nga na natiki kofunga yo kote na chambre. Nakoti te lipati, nakoma nzambe, nakoti te nzambe mpenza, nakoti te, nazalaki na nga kaka na salon. Bongo yo kaka te mama mpe te lisolo ba 500 dollars. Ngai nayoki na ngai, natunaka na ngai makambo na bino te, nayebi yango. Yeyo kaka yeyo. Bongo mama eza makambo kobenga. Papa, ngai na ye. Mema ye na chambre ya kokomela, mema ye place azwaki yesu, mema ye place azwaki mbongo. Papa yaka, papa zonga malembe, leki na yo. Mona ndeko no mpenza mama. Mona bato vraiment. Allume! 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 500 dollars mobimba ndenge wana, eloko nano namona na ngai te. Ba liboso na ngai nabonga na vie na ngai, akende kozwa 500 dollars nyonso, akende nango ndenge wana. Mama, solo mpenza okangisi ye? Te, ya solo mpenza, natiki ye, akende na ye epai na ye. Mwana ndeko no mpenza osala ndenge wana vraiment. Mosusu yo moto ozobomisa nga na ndako, eza yo mwana ndeko na nga. Bongo nga nayebi te, nayebi te kaza mwana ndeko na nga ya na ye abotami nga na landi naboyi yango. Yo yiba mpo kende osala makambo ndenge wana. Mbongo mpe kokobunga nango, bambongo mosusu. Makambo ya famille na biso epai yango uta, yo oyebi tino yo akufelaki mobali, yo oyebi yango, olingi akokota na makambo ne pambapamba. Yango mpe kobunga. Yo wana ozotula wana te, obali. Bongo nga na so nalingi bana kobala, eza teke nafandi mpo nazangi. 500 dollars, kende kobimisa nga bilamba ni nyonso na couloir, nazotumba yango sikoyo. Leka, eloko nga nazongeli mbango yango wana. Kende kozwa bilamba wana nyonso. Leka, nazoloba, soki nga nakoti na chambre na bino na oyo ayo na kotumba nyonso. Nazobomba ngo makambo ozosala mpenza kaka nazocomprendre. Ozocomprendre te, ozocomprendre te. Bimisa nyonso na nini oyo na couloir, nazoyebisa nani wana, bimisa nyonso. Bonjour maman. Pesanga mbongo na ngai, pesa ngai mbongo 500 dollars na ngai, pesa ngai sika sikoyo. Nazoloba na yo, lokola bino bozalaka na bambongo na bino, bokoma kaka soki omoni motu abandi kolakisa mbongo, moto ata oyebaki ne mbongo te, koyeba mbongo mpo na bino bamiyibi ya diamant na Zaire oyo. Zongiselanga mbongo diamant na bozwaka ya bino moko, sie biso nyonso balobaki yano diamant kaka ya bino moko, miyibi. Zongiselanga mbongo na ngai. Afe mama, naye mpona. Bandenge ayebaki tala mbongo mpo ya kozwanga ebele ya 500 dollars ndenge wana. Te mama, ngai nayebi makambo wana te, nayeluka nde mindondo. Iye wana nde moto ayebika mbongo. Bongo makambo nini oyeli yango? Pesanga mbongo na ngai oyo ayibi sikoyo. Oyo nazolobela eza nani? Nabosani yo? Mais mama, azali to aza te? Aza te, aza na poste ya garde civile kuna na cachot, kende kolandele kuna. Mais mbongo nde tikela ngai yango. Je ne comprends pas. Mobali mobimba okende obala moyibi, bokokani kaka na moto oyibaka diamant na zamba na mwasi ayibaka mbongo na ndako. Na makambo ya ndako secret. Etali yo ana zipota mbata na miso. Bato vraiment. Akufela mobali, soko oyebaka te, aza na botutu. Kosala nini, kosala nini mama? Bon mama, aza na cachot. Bilamba bimisi yango civile na garde civile, kende kotala oyo azandu kuna. Oyo makolo. Eh, kende kuna. Nalandi na nkuluka. Mbongo nde mbongo. Ok, yo osokoli, yo osokoli, osokoli soni na biso bato mwana. Malemi, malemi. Simba, simba, ekotisa na chambre, zwa babilamba na nyonso, basac to basac na ye, babilamba na nyonso, abima, tokende. Lipati, we bilamba na ngai, bilamba na ngai eza wapi, bandeko? Oye yango, natumba yango, natumbi nyonso, nasoka kutanga na komona ezobima milinga wana. Bilamba na ngai eza wapi? Oyo suka wana, natotumba yango sikoyo, ebimi milinga wana nanango. Yo nto ye na ye, pesanga mbongo, pesanga 500 dollars na yo. Moto omimoni ke yo moto oza patron ya liboso na kisasi oyo, yo moto ya liboso osimbi diamant, okomi kobotola bato makambo ya famille ya bato, okoti yango, okokota yango ntina butu. Nazoyebisa yo, pesa ngai 500 dollars. Olanda yango epa commandant na garde civile. Nakolanda yango kuna te, po ayibaki yango wana na chambre. Okozongisela nga mbongo yango kaka. Nakolanda yango kuna te. Otikaki epa commandant na garde civile, sikoyo ngai nafuti epa commandant yango, balibérer ye. Yo kolanda yango na garde civile nde opesa. Boyo otika yango sikoyo epa commandant mpo na nini? Ayibelaki yango kuna, mbongo ya commandant to ya ngai? Nalobaki no lelo oyaki, atikelanga mbongo, mpona otikaki yango awa te. Tokana bien, tokana. Otikaki ye na epa commandant, il faut ngai nafuta mbongo epai ya commandant, nafuta epa na yo te. Bino na makambo na bino wana, bino na makambo ya mabe, bozokota na bafamille ya bato ndenge wana. Minono aza mwana ya na ngai ye, kokanisa te nazodefa ye kodefa to nayibi ye koyiba. Aza mwana ndeko na ngai mpenza, ozoyoka yango mpo ya kokotaka na makambo na biso ndenge wana. Mama, nakoti na makambo ya famille na bino te, nakoti na makambo ya famille na bino te, mais namoni façon ozotraiter mwana ndeko na yo, ngai ezosepelisa nga te. Yango na yo traiter ne malamu sikoyo. Aza moyibi te, mais omaltraiter, okobeta ye to obeti na babandi, babuki sikoyo, badéranger likolo, ata kuna adéranger na likolo, babeti na basoda aussi mpona mbongo ye ayibi te, ayebi ntina te. Ayibi te, yo oza témoin, ayibaki te, bonani aye koyiba ngo, oza témoin. Na ndenge na ye aza moyibi te. Cartouche, bilamba na ngai nyonso batumbi. Mpo moyibi na yo te, botutu akufela mobali. Mwana moke boye, soni te, moyibi. Okende koyibaka mobali yango mbongo te. Ozo lelo ozolinga ye te, bokende. Bongo soki ayibi yo mbongo ye kozonga awa, malamu nga akobengana yo awa. O maltraité po azangi mutu akolobela ye. Yango ozo maltraité ye. Mais nga nazwi en charge. Malamu. Kende na ye. Mindondo, mindondo kobonga te. Mindondo mosala no kokufela mibali eh. Mindondo okobonga te, kende na botutu na yo wana okobonga lisusu te na mokili oyo. Eza mabe, eza mabe bilamba nyonso otumbi eza bien te. Yo 17 heures kutu koloba na ngai te. Mpo makambo nyonso soki ezobeba mpo na yo. Nga mpe nakolongwa na ndako nazoloba kani. Eh, avant olongwaka ye nanu kosukola. Mai eza malili, mpo nasukolaka mai ya malili vraiment, nga nakosukola na ngai te. Azanga azanga ye. Mama, okomboli ndako obongisi me opangusi ba biloko ya ndako te, bikeko wana nyonso eza na ba poussière, tala awa hmm? Yo moko ozomona oyo nini mpenza? So patron na yo okuta akoya kosepela na yango te. Makambo ozosala ka makambo ngai nazosepela te. Lobi nayeti ko kolamba biloko ya mobali na ngai te, ngai mona olamba otika olambele mbisi ya mai ya potopoto hein? Obanda olamba ka biloko na yo chauffeur na sentinelle ozokanga bimisa sachet moko ya mpiodi eza kuna bosala bino misatu bokolia yango. Oyo ya nga mona mobali na nga mona osala. Oyo ya nani kopamusela nga place yango nayebisi yo. Eh. Nani kuna? Eh. Eh. Yo so bayo luka tu yo luka so batu te. Lipati. Eh, bando bali oluka so batu te. Ozoseka ko. Ah, naza makambo ebele te. Moyo ko kopesa ta mama mbota pamba te ofandi kaka ndenge wana. Te na oya kaka na oya mikolo kaka. Na oya. Boni. Bien. Nzambe. Donc nyonso naomona ya yo eh. Yebisa nga ke ya yo ko. Ya ngai te lipati nini kasi. Eh. Minono. O changer. Yo poza makambo lokola mwana moke. Baluka suki. Omoni eh, osuki sikoyo na obongisa. Na soki obongisa suki kaka ba fier. Sikoyo obongisi. Ah, makambo eza na mokili te. Eh, mindondo eh. Donc lokola obongi bino obosani biso. Te nabosana bino mpo na nini? Natiaki deja programme na oya meme mokolo oyo tala kaka makambo ebele naza na. Esili. Ah, aisance mpe ebongisa ebongisaka makambo mosusu. Ezomonana mpenza. Eh, mindondo yana. Okomisa. Ake mosala vanda te ozaka likolo likolo. Nasepela te namoni yo namoni okala nafanda nafanda makasi kaka. Eh, mindondo oyo. Yebisaka na malamu mpenza. Donc obosani nga na noko to na ndako eh. Obosani ngai. Eza kaka ndenge wana so ozwi omoni kozwi bonheur aisance yango ozokumisa ye. Biso nyonso totikali na nsima. Te mpo ani botika na nsima. Eh, boni kaka papa leki ah bien. Eh, biso nyonso toza bien mais papa banda voyage ti lelo suite te. Eh, ti lelo. Ti lelo. Eh, mais awumeli ko bande. Ou bien ndenge nini toyebi te. Suite te, donc eloko te. Mama kutu azo se plaindre eloko te. Suite eza te. Ah, eza mwa pasi ya lipati. Omoni vie babongisa yango na mbongo na yo moko hein. Po mbongo ya mutu surtout na commerce esimbaka te hein. Esimbaka pe te. Neti papa sikoyo, ozomona papa ya eza bien. Azwi mbongo ne ya mosala, soki ya mosala oyo bapesaka mpona bon voyage wana. Bakendaka kozwa na mama. Yango nga nayebi kofanda na ndako ya kosila. Mama kende en voyage, ake voyage. Donc ntango akozonga boye, akozonga akoya na ba diamants ebele te. Akoya na ngo ebele. Nzambe apambola ya nango hein lipati. Mais mbongo papa leki akende nango eza mbongo na ngai. Te. Ake na mbongo bapesaki na mosala, so ozo comprendre te. Et puis yo na nga tozali na ndako, nga na bapesi mbongo ya transport. Yo ozwa ye mbongo. Olobi yango bien. Mais akende na mbongo na nga, mbongo ba dedommage ye alobe na mosala. Papa. Papa leki akende na mbongo na nga. Na misu no kuna nazo bopesa ba papier nga mona kende kobimiselo mbongo. Papa alobi bien ke basengi ezali soko 2500 dollars. Ezali wabimisa. Oh. Eza faux. Na misu no wana ozalaki présente te. Mais lipati nga nazoyebi so po jour oyo nayaka nakutana na masasi na nzela ezalaka jour oyo PDG ya mobali na nga apesaki nga bon de caisse. Nakende ko retirer. Napesaki yango papa leki. Papa leki aye na ndako aye kokosa nga abi funa apesa 2500 dollars. mpo bakoka kobimisela nga mbongo wana. Et pourtant ezalaki bongo te, papa leki akenda azwa mbongo, a utiliser mbongo na nga. Papa voyage wana atikala kozwa mbongo yango te. Mais Lipati, nga nazoyebisa yo ti azwa dejà mbongo na nga, mbongo a voyage nango eza mbongo na ngai. Boyo nde papa azwa mbongo na ndako wana, mama mpenza abombela nga secret, donc nga nayeba te ke papa azwa mbongo na yo ebela mbongo wana. Mais Lipati, ozokamwisa ngai. Mais na ndako yo mona ete basérie moko boye, changement ekóma ye na ndako. Mama leki akomi kolata malamu, akomi kosala babijou, babiloko ya bien na mbongo wana. Azwaki, bazwaki mbongo wapi? Po papa leki aza fonctionnaire, azwa mbongo alatisa mama leki bongo wana. Donc yango oyebisanga soko série mama oyo tokamwaka ye na salon oyo basi bazwaki mbongo. Ezalaki bamikolo wana nde badédommageaka alobe na mosala. Eh, donc namoni ezaka ndenge mosusu oyo. Donc bango bazwi mbongo, basomba biloko, nga kutu nayeba te eloko moko te. Eza mokili. Ah, nga nakamwi likambo oyo, makambo nga mpe nazali koya na nzela kaka basorte ya makambo oyo kaka epasaka wana. So nayebaki makambo nyonso eza milai boye ndenge mpe nayaki awa te. Donc mama, babijou nyonso asomba na babiloko nyonso asasoni mbongo, nga kuna nazoyeba te. Donc baproblème babetelaka oyo nyonso kaka bambongo na yoka wana. Oraisonne sikoyo, omoniki ezalaki même période après, je crois 3 jours le bazwi mbongo nde babeti nga, mpo cartouche akendaki kovérifier na mosala balube. Bamoi mpenza signature. Signature ya papa leki. Donc mbongo babetelaka ngai ezalaka mbongo na ngai, parce que nakomituna mama leki akozwa 500 $ wapi? Akozwa yango wapi? Oyoki présence d'esprit sikoyo ye sikoyo, mais ata mpe kosala makambo donc mbongo wana so oyebi kutango baza babetu mpasi naza oyo kokondima te. Sikoyo olingi oloba nini na wana? Po jour mama apesanga fungola te avant abima wana, ngambo nakoki obongiseli chambre. Nazoyeba. Mais oyebi makambo mosusu mpe ndenge arrivaka. Donc mama azwi mbongo, mbongo na yo wana, et puis soki mbongo wana nga soki nakenda na chambre ya mama, donc. Mais Lipati, na place wana olingi oloba nini? Mpo nazo comprendre yo te. Mbongo wana ebunga na chambre wana, nga mpe nazwa yango na ndenge mabe te. Yo moto ozwaka mbongo wana? Na ndenge mabe te. Lipati, oyebi ke okamwisi nga. Ezali na ndenge mabe te. Okamwisi nga mingi, Lipati. Eza nayebi te hein, mais mitya na place na ngai. Tobanda oyokana no bien. Lipati, nga na ndeko na yo ti otiki babeta ngai. Mwana mobali wana atonda bapake bapake na nzoto, abeti nga neti aboma ngai. Ndeko na ngai, okangi motema. Yo ozoloba mpo ozocomprendre te. Ozalaki sur place na son place, ngai azalaki te. Nazali kanisa mpo ke yo so okendi, okei kutu ke ngai nalanda mama mpo atumba bilamba no te. Mpasi ndenge azalaki nango na motema, likambo esi ekwei ndenge wana, ngai nango ngai nde na miso ya mama, ata yo moko nakoyoka so mama ki mama omoni yo omonaka makambo nde eza mama ma ndenge azalaka, ngai nasala sikoyo ndenge. Lipati, oza leki na ngai, ngai aza mokolo na yo. Mwana mwasi abongi na vie wana ozomene te, vie oyo akotiaka maboko place ma baparent no batiki eloko. Eza koyiba, ozwi te, oyibi. Mpo ngai bakanga ngai, balobi ke nayibi 500 $. Ozwaki te, eza koyiba. Ata eza ya mama na, oyibaki. Faut tika caractère wana, Otiki nga babetisa nga, namona pasi te. Ndeko na ngai, eza yo te moto okokaki kosala nga eloko wana. Nga likambo na nde oyela kuna nzela nyonso oyebi te, nga nayebaki yango te te. Nga azali koyaka mpona senga pardon, olimbisa nga na makambo wana elekaki, ndenge omonaki mpasi na likambo oyo. Nga mpe omoni, Lipati, nga yo moko oyebi nga ndeko no, nazalaka na motema kokanga kanda te. Likambo so esi eleki nango, asi nalimbisa na nga yango. Nazalaka na nga yango su kanda te, nakanisa soki eloko nini, nazala nango te. Cartouche, bando olekisa naosepela te ko, ata yo moko, retard ya une heure du temps mobimba ya solo wana. Bonjour. Ça va di? Semeki, napesi yo ata mbote te. Boni, oza malade? Oh. Comment? Semeki, naosepela baretard na ye te. Akomi baretard une heure du temps, après lobi alala libanda. Expliquez tout ça. Di oyebisaki ete oza na réunion? Réunion extraordinaire. Falotindelanga moto akoyebisanga ndako oza na réunion. Mais sikoyo bato baye na retard, il fallait kuta longola bamembre mosusu lelo, fallait na renvoyer bamembre mosusu. Cartouche, toswani, napesa mbote, osalela nga fier, obandi nde eya na ngai mo mpona pesa mbote, faut buda yango osala fier. Oyebi comportement mama na bino affichaki la fois passée, sepesaki nga te. Nga naza mama, nga nde nafandi, naza mama. Esepesaki nga te na jour oyo toyaki epa na bino. Toza ba jeune makambo ya ba papa. Kobetisa moto aza innocente na une affaire boye, babeti na basoda, babeti na moto makasi na kati ya ndako, mbongo na ye moko bozobetisa ye. Mwana oyebi ke mwana aza ya ndeko na yo, aza mwana propre, mais bobetisi ngai esepesaki nga. Papa boni likambo esi esila. Esepesaki nga. Na comprendre te. Mais likambo yango eza ya nga na ndeko na ngai. Hein? Ekosila te. Ah bon? Sikoyo olingi okabola nga na bango otya nga wapi? Non, cartouche. Donc fallait ba fallait baboma yo. Oh, baboma nga mpona nini? Esi eleki te. Cartouche eza problème ya famille na bango. Ata yo Ekweyaki eleki. Ozongisa yango susu te parce que soki ozongela yango ekozala bien te. Nalobi kaka mpo na ye ayeba ke naza content te na comportement mwana na bango affichaki. Ah, esila ko Je suis likambo pas yango. content avec ça. Alors, okomaika? Nakomeka. Eh, sege napesi yo mbongo natikelaki yo. Ah, nayebi toko so likama mbongo nga mono direct direct. Okenda ba nzela milai milai wana elukaka ba discussion pa pa. Ba discussion koma mais aza garçon moko bien ntango nazo déplacer parce que nazalaki na retard PDG abengaki nga mwa mbangu mbangu mwana azonga soki kobeta crochet pano ezali. Excusez nga en tout cas mama mbongo kino kotuna ye ma. Boni kozaka makambo ya Non, simbo te parce que c'est pas grande sœur non. Ah, suki quand même. C'est vrai que elobe banda kala. Ah, ya minono eza bongo te zonga na esprit ya bien. Mais eza ya sika te mpo nga nayebi na ngango. Ozomona ya semeki elombe ngai ko mpo na leki na nga aza leki na nga. Donc nakolinga bala aza mwasi kitoko fu babala ye nalingi ba jeu wana te. Obandaki obanda kala. Ozoya koluka ngai mpo mama leki na ngai wana ale. Okomi na ndeko na nga mwasi. Eh nini? Yo moko te moto oyebisaka nga. Nayebi soki oke ba invite nga moko ko invite moto nde Malembe. Est-ce que na âge oyo ya ngai eza so âge ya ba aventure? Te mais nalingi pe aventure te nalingi nde obala eleki na nga. Voilà, mais tika processus ekende. Tika ekende liboso, freiner yango te. En tout cas, c'est mec. Toke na biso na jardin te. Natinda ya mwa mosala bongisa ya biso. Je crois. Mwa mbangu mbangu. Déjà prêt. Yo liaka lapin. Oliaka lapin. Alambi lapin? Eza lapin. Mais dis, ce sera un bon repas. Dis, oh lady. Eza mona ya okala. Madame Abodi. Kala ofandaki eloko nazosala te. Mais nga nazomona naotya maquillage, naotya maquillage. Maquillage oyo ayozwaka temps boni? Hmm? Nalembi natiki. Banda ntongo etanaki moninga azobala azosala misala kuna ye moko okoyoke mawa te atako likambo yango. Hein? Olingaka nga te mpenza. Ye azobala asala mosala na ye moko. Telema kende osalisa moninga misala. Moto azoka yango basuki ya ndenge na ndenge moto azopesa motu makasi. Telema kende osala misala. Otambola tambola. Awa loba pe suki ya kitoko kitoko. Telema na bino mosala misala na sima. Mindela okonyoka mabongo ye moko. Mosala na misala wana te. Ye moko aponi libala na sala misala ye moko. Ozolobela bongo na nako niko likofi na mokolo. Mama cartouche apesa ye mbongo eh. Mbongo apesa ye olamba na kosisa mbongo nyonso te. Olongola nga mbongo na nga ndambo ya mama esthétique na ngai. Aloba ye mbongo na misu na nga moko. Tango mpe toyaki na mbongo. Donc yo sikoyo nde gérante ya semeki na yo. Eza bongo? Mais alobi bolongola. Mbongo yango eza ya yo? Bokilo aza bokilo soki apesi nga mbongo esali chiffre rond 1000 dollars bongo sikoyo nakende longola su 200 dollars mpo na yo to nalongola 300 longola 300 kosolo ni mbongo no pete motema mpasi nini ozomona eza mpe ya yo te eloko ekoki koloba na ngai mame nga mpe mobali na ngai azoya kobima na libala akoki kotika mbongo ya libala wana ça va mais oyo makambo oyo ezoloba na ngai baza mingi te balinga classe ndenge ayangi classe ndenge wana classe ya malongo esthétique na esthétique ndenge wana okozwa mbongo wana te mbongo wana eza mbongo ya makambo mosusu yo nde nazozelo ya yo ya libala Oyo ya yo ya libala eya ndenge oyo ya mindondo eye wana mpo na seko ya yo ekoya mokoni kaka na nsima moninga bapesaka yo. Ah, yango ntango oya oyo kobina bina. Maquillage osali yango osukoli. Eloko nayelaki mpenza yango wana osukoli. Tokomi heure nini? Ozokomibongisa koyamba bapaya boye. Yo moto osukoli te. Soni te. Likolo ya ba shirley obakisi ba poudre, likolo ya ba poudre obakisi ba shirley finalement. Kende kosukola. Kosuka soki bato basi bakei na pokwa mai yango otia yango na chauffe. Nani kuna? Kende na kotala kuna so bakani. Mongo nazo test ozolinga nga kokangama na bana. Test yango na nalobaki nini? Bonjour. Ça va? Ça va bien. Tala. Yo. Mama, sango. Mbote. Noko, oh, beau-frère Adam. Tala noko te. Nani yo? Babenga noko oncle. Bokoki te papa. Eh, oncle azali. Non, mais papa. Hein? Noko aza kuna na mpango wana ngambo azomela so masanga nyonso masanga nyonso lotoko so. Nabengi azonga koya te. Zwa ye na makasi. Nani yango bozalaki na moto asepelaka mingi fete. Akokwea te. Okokwea pamba. Maseba. Maseba. Vanda noko vanda. Vanda kita. Maseba. O masanga nini noko napekisi omela so bandaki bana ndako. Lekela malu a bungi. Meme eu. Maseba. Tuenze bile lani. Mwana meso. Eh. Mama. Ye nde papa abota ngai. Ye oyebi ye ami na nga. Ye nde kulutu ya bamama. Ah, noko. Kadi masiba. Mukaji wanyi mukulube. Eh, oyo bokilo. Bokilo. Ah, eh, ewa. Mama, bishi. Atuni boni, hein? Sango boni. Ah, papa, sango te kaka makambo tokozela nde makambo ye. Ah, eh. Ye azalaka moto ya esengo, donc ye soki esengo ezali, soki feti lelo, ye abandi na ye 3 jours avant, ye azalaka na ndenge wana. Mama ndi masiba. Papa, Maseba. Ye nde bokilo, mama oyo abokoli mwasi na nga. Oyo mwana na ya mama. Petite sœur ya mwasi na nga. Mama Shambwe. Kano aye wamutalama muvwani. Wamutalama. Chena wamulembelele to. Mama eh. Mama wamutalama. Vanda, vanda. Lupati, yaka otiela bango ba verre mama. Sungula weba we. Okotoyaki makambo. Wachitupa anyi. Beau-frère. Uliweza bile lines. Kadi. Masiba. Ngaba. Eh. Sungula weba we. Jo futa nzolo. Makelela. Sungula weba we. Nasha wachitupa anyi. Kakushoka comme d'habitude. Bière kaka. Papa. Bière. Ça, ça va bien. Mais te, yaka na sucré. Tonton, hein, yo mela. Yaka na sucré. Chichampa. Maseba. Sucré. Chichampa. Ei, usalina nini? Mama. Tonton omela nini? Chichampa. Sucré la Nini ici. chichampa? Akomela bière nsima. Yaka na sucré, yaka na sucré. Musala kumona ngai nani zoba. Zoba te Mema beau-frère. ndi zoba na bino na sedi awa na. Masebe. Bière ya kitoko ezali awa. Mema yo ngana mbeli. Mema kano aye na mbeli malafu ya. Nusumbelaki ngai ye. Maseba. Babesi tujibakosi. Eh. Uliweza bile lines. Eh, kajibilela. Mema kano aye china mu. Kokweya nokuvanda tu ba makambo. Chichampa lokulisa nte. Numera. Ngai na sungula votere. Akei na ye. Te azali. Avandi na kati ya voiture. hein? Avandi na kati ya voiture. Ah oui, akati. Maseba. Moyen te, ye mpenza moyen te. Bata batata. Papa, bino boye epai na biso. Tobanda lisolo na coutume, mwa molangi toyambeli bino yango. Merci. Tuna bagu na bango bino servir bango. Bendaka pembeni. Donc deux casiers nyonso kaka masanga moko bien. Fungola yango eza après. Eza wa? Eh, oyo te. Papa na yebisi oleke madame hein. Ah. Te mpindi ezala mwa pasi. Efungola pesa. Efungola pesa. Papa, zela. Oh, nani mama? Coca? Esika sikoyo bokomela masanga noko akomela te. Eh, akoya. Noko akoya. Aye mpenza. Merci. Molongo mpe ozoka verre. Omela te. Bon, bokilo. Mais nazomona kaka bino na basi mais bamibali bazali te. Papa biso awa boye tata na bango akendeki voyage na Angola nano azongi te. Alobaki soki tozeli ye tokolekisa leo. Mais na kati ya libota nazali ngai moko awa mokolo. Toza mpe na famille mosusu te donc naza kaka ngai moko na bana ndenge tozali awa esi. Ata mpo na baoyo batikala na mboka kuna baza basi na basi. Mboka na biso bitumba ekweyaka na lela kala, mibali nyonso bakufaka. Tikala basi na basi. Problème eza te, makambo nyonso bokoloba na ngai nakomema sango epai ya bakulutu batikali na mboka, baza mpe kaka basi. Pas de problème. Juste. Sikoyo euh, bokilo po biso sikoyo na ndenge ya coutume na biso en fait toza baesclave ya coutume te mais epai na biso makambo wana eza nano mosuki mwasi aza na mokumba en tout cas mbongo topesaka te ti mokolo ya kokitisa nsima nde tokopesa biloko nyonso na mbongo sino biloko nyonso si tosombaki biloko nyonso tosengaki tosombaki yango mbongo mpe ezali près. Ah, Mais nde sikoyo nde kote ya coutume na biso nde omoni yango tolingi toyebisa bino. Papa biso mpe coutume ekeseni. Epai na biso mwasi ata aza na zemi tobalaka. Ngai ndeko na ngai mpenza tobotami mama moko, ntango abalaki papa abali lokola lelo eleki kaka poso mibale ake kobota. Mokolo abotaki abalaki tala zemi monene esalaka eloko te. Tozwaka nyonso na mbongo na biloko nyonso tozwaka eza na ekila te papa. Eza kutu chance monene mpo mwana akende kobota malamu, mwana mpe akobotama azala na courage mpo ba famille baliaki deja mbongo. Mbongo eza pa beau-frère. Benga masema tala nano alali te. Papa mbote na bino. Sekele ya mosala osakaka omela okosona kitoko ota monzele ya somo sala mosala sala mosala kanga suki ya kitoko osakaka omela nameka namela akolia nanga eza primis. Zuke mwana mama zaba primus zaba sekele. Primus sekele ya mosala. Primus suka ya sekele. Laissez tomber, laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Ezaleli wana. Nabondeli yo, nafukami ye. Laissez, laissez, laissez tomber. Laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Ezaleli wana. Gome, gome, il faut gommer. Bafoti nyonso ya yo osala. Laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Ezaleli wana.